partout dans le monde, précisément à Kinshasa. Clin d'œil sur TV officiel au vedi Mami Chako balobaki identité za sous masqué te komi démasqué désormais Mami Chako balobi bolanda na Yoka Son TV officiel bolanda ye émission na bino 100% amour balobi awa avec Mami Chako 100% amour to beta amour na bandenge na ngonyonso na balolenge nyonso bedi na bamour ya Bible na bamour ba bolingo na bamour kwa bien amour ezaka bien makasi donc vous s'abonner massivement veut dire pour mon Mami Chako Mbote na balandi nyonso ya chaîne na biso Yoka Son TV officiel. Donc na pesi bino bambote rendez-vous na biso kande to yokana o ya bino Mami Chako identité démasquée corps médical. Donc tozolinga tolobela makamo plus eza vraiment na domaine ngai nazobeza domaine nga pona to sunga na savon amour. Donc amour 100% sauvons amour tozo sauver ba mabale belo ebebaki ba bolingo belo ngake kufa grâce émission na biso tozo sungama tant nazotala na sima ya bilili na biso eza na yeme mon cordon cheko matondo donc yemo nda simbi bilili bozomona po Mami Chako aleka yenda simbi vraiment bilili yenda batami na sima ya bilili na biso sans oublier bazali na ma gloire Matundu pe azali wana donc bangonde bazo sunganga po émission le bien quoi lelo tokutani sur l'épisode 914 na 4e épisode ya émission na biso na lobaki toujours tozaka na propriété parce que na baki za vaste trop vaste et puis na ko sauter yango bongo te parce que batu balobi nzambe na ngai Yesu Masiya Mami Chako batu bakomi en tout cas tokozoma résumé na o elekaki de kande toyokana kingana bino la cadre kitoko bomoni Mami Chako azosa émission naza toujours na partenaire na biso na Bel aspect tolobaki keza cadre moko ya VIP eza cadre moko Android bel aspect za cadre moko dans cadre mo ya kimia donc naza bel aspect lelo na poni na sala émission na ngana 4 chambre na ngana nazali naza na chambre ya Gombe naza na commune ya Kalamu na Yolo na bel aspect Yolo mais naza na chambre ya Gombe ndeska na poni na sala émission na ngana. Donc, les autres, on a entretenir douche. Bande Kobalandi, émission à 100% amour. Toujours vraiment les sous-sous, basi gestion, donc qui bat lobby les sous-sous. Mais tout ça, on a vu son moko, a bien vu à partir à Londres. À lobby Mami Chako, c'est vrai, au flash qui m'a ndamboloba qui m'a kamouya. Ndenge ke nonji citron pesa naturel chaque lingolo bana biso ni citron sous mabe vraiment bandeko merci tant bozolo ba makambo wana jus à citron omeka déjà ko tonga na monoko kande swaka jus à citron donc et swaka na monoko yo jus à citron le bobaka kayango soko ko ko yebisa ngande ko moi c'est jus à citron otie yango na mai to benga ngona terme so oembilbe yango osangisi yango na mai makasi na wana dimne okoyebisa ngo salela ki on le système na sukolo salela ngo so intime j'accepte
mais soki koyebisangaki ozwaki jus ya citron nde obakaki ma chérie mpo na nozolinga kotumba biloko okoki kotumba te vraiment mpo na nozolinga obebisa okoki obebisa te c'est vrai tozolinga lelo mobali ayoko kitoko na ayoko soki kitoko ya ndenge nini ayoko bien makasi soki ndenge nini olinga mpa mobali ayoka kokaa bien mais peut-être na vie oboti te osepela eloko wana mpo aske ozikisaki bapareil mosusu likolo ya bibakabaka oboti te osepela bongo ndeka tolobaka esthétique eboma velo mama zala yo tolobaki mai eleki nyonso ngai nayebisaki ke mai oyo nzambe asalela biso eleki nyonso tika na obibakabaka nazwi bandeko motunga mamishako biso basa so javel pene soko baki javel kozonga vierge mama ya solo pene mambrani wana esekatana nango pende ezolika ozongisa yango ya kokanga ma estce se esalama esalama te ozonga lo vierge te mamishako abai na osukola mai apres kosukola mai okoki kozwa compresse stérile na otie na kati ndenge mamishako alakisaki yo système onga nalakisaki yo koluka na o teke yo balobi na ngai natia javel natia boye nazongisa boye bamosusu baesinga bi mamishako olobaki na biso ke fo kobaka compresse wana ovandi nango boye sikoyo aka ou peut-être posa toilette to kosuba moto otie compresse na kati ekoampeshe yo te osuba na bien osuba pena à l'aise mais bandeko basi na ina lobelo komoko eza na bandeko basi eza na système ebele ake kosuba tanga sesi kosuba azui papier mouchoir abaki apangusi puis abaki non papier mouchoir eza bien te eza propre te yo so mona na miso eza propre mais eza vraiment hygiénique te pona mwasi abaka atiango na vagin na biso ekoyo pe komemelo maladie eza vraiment propre te papier mouchoir je t'encourage oke kosuba opangusi yango juste na balèvre opangusi obwaki yango na poubelle eza kuna mais kobaka yango na nzoto ya mwasi kosalela yango te eza mabe komemelo bainfection eza propre te bandeko ya basi bandeko na biso mingi balobi bandeko bazolela kishasa rene cimenterie ya beton mwasi nyonso azolinga kaka aza na nsima soki ndenge nini mais nsima na mpe soki oyebi koentretenir yango te meme edegageaka onga nsima baregle na ngai namelaka baantibiotique na natindi yo bandeko balandi bomona mamishako achange esika naza toujours kaka na kati ya chambre ya gombe nabaki na lelo nazwa koexploite chambre oyo gombe oyo ya bel aspect donc naasikola kati ya douche mpona olakisaki non douche nyonso eza propre moto aza mpe capable ya kosala nyonso na douche akoki kosolola akoki koloba donc aza parce que douche naza na kati ya douche mais eza ata na solo moko te ya mabe donc naza na kati ya douche ya bel aspect na chambre gombe bandeko balandi règle eza maladie te règle eza effet physiologique normal yo mwana mwasi règle ebima o te mwa moko totala soki ozala kimia omoko oza mwasi libala ozobuka zemi règle eza normal mama antibiotique oyo mipesa etumbu ya komelaka chaque mois wana nani ayebi soki yango nde eza mpona peut-être infection vaginale parce que infection eza na kisi nango infection eza na kisi nango infection digestive eza na kisi nango vaginale eza na kisi nango donc infection nyonso eza na kisi nango oyo ozomela wana nani ayebisi yo ke yango wana nde question et puis infection nyonso oza nango pourquoi kokomisa nzoto na résistant mokolo oyo kozala na besoin ya kisi wana bakomeli ezosala lisu te mpo nzoto kisi esemesana nzoto ekóma déjà camarade mama soki règle esili eza effet moko normal zongela vie na normal sukola ndenge osukola normal komelaka antibiotique te ozobebisa nzoto mokolo bakokoma antibiotique yana ekosala nango lisusu mosala te yango na oloba mamisha kolobaki te car médical nazoyebisa bino makambo oyo natanga na classe yango naoyebisa bino donc tika bimelamela mama tika yo mtobelaka antibiotique banda lelo tika soki règle esili yo ozongeli vie na yo normal sukolaka mai na yo normal eza effet physiologique moko normal na nzoto ya mwana mwasi tika bandeko balobi mingi mamishako azotelema mingi ka na bana basi parce que mwana mwasi nde ye nde likambo
mwana mwasi nde yende amemanga mona makambo nyonso yende likambo yende kibomama yende kibolingo mwasi nde aza na droit kolinga ebele bien que bible elobi ke Marie bible etindaka Marie aimez vos femmes ezo recommandé parce que bayebi ke mobali na nature nalinga te mwasi déjà linga na ye déjà yango wana tozolobela mingi basi mpo basi nde basimbaka ndako. Lelo tolobaki toza kaka na première règle de la santé, la propriété. Lelo toza na kati ya toilette, douche moko na kati ya bel aspect. Bandeko balandi lelo mamisha kazolinga koloba. Tango tolobaki ke mwana mwasa kosukola mai na ye ava kosukola mai fata musapi. Position nini na ndimite mama oza kotele malokola mamisha koboye okoza musapi oto bando sukola non. Mwana mwasi oyo azana besoin ya kosukola fo ozala na position assise mwana mwasi fo ngunzama posa ba position nyonso mamisha kwa lobi wana il faut ongunzama boye tango ngunzami nde ozala fasita kotia musapi na yo ndenge mamisha kwa lobaki et puis wana déjà sono eza liboso tango ozotia musapi nde ozozwa mai na liboko oyo ya droite awa musapi ozosopa mai wana nde musapi oyo ezoyede na kosopa mai position oyo sikoyo mutu ozongunzama na position assise boye douche na yo eza salite elo nyo sala tango zozwa mai wana ozosopa ozotia musapi mai wana ezodenda ezozonga microbe ezozongela yo mwasi oyo ayokaka nkele aza mwasi ya salite soki tolobaka nkele aza mwasi ya salite mwasi ayokaka nkele te mpo sozoka nkele osalelo te sozoka nkele okokonika douche na yo te naza na kati ya douche émission na nga na osala ngo na kati ya douche na bel aspect. Maman vraiment tala douche vraiment kela nini ngala koyoka na douche d'ailleurs douche ezabo enano o permettre mutoko tana na lipapa ndeni ata yo mufuza mutemi mabe mutaniki douche na ekitoko makasi bwa lokoti na lipapa neti ngama misha ko muntu na douche na ngam mutokota na lipapa te en tout cas vraiment lipapa ekota te parce que tapis ezali bando longoli lipapa na o pense ngo na tapis koti na douche jamais ko kota lipapa tala douche nde eza propre boy vraiment yo koti na lipapa et bongo douche boy mama atongunzami na yo ozo sala ben intime na yo microbe ko uta wapi na douche propre microbe ko uta wapi mama esiko ko sala ben intime esika wana fo ezala déjà propre mama ozite konika douche na yo propre niki yango osopi mai javel soki ezali niki yango na javel oniki yango na javel et kozala propre na ye côté ya toilette batu balobi totala nono toilette oyo eza nango ya bel aspect eza lié public mais totala modèle toilette toilette eza propre makasi nazomona na pembeni ya toilette ya bel aspect batieli biso brosse moko ezali awa bamama brosse oyo etekamaka nango cher te brosse oyo eza cher te brosse oyo awa nde okozwa mwa savon na wana poussière bien détergent na nyonso oza nango osopi nde obandi konika oniki toilette na yo oniki yango oniki toilette na yo toilette oniki penda toilette na yo parce que awa nga naza na détergent te mais juste nazolakisa bino oniki toilette na yo ozwi ochasse mai na yo ntango ozochasse directement otie mpe brosse na olongoli yango mpe salite opoli brosse na yo ozongisi yango sikoyo eza ndenge nini tango koti toilette ou peut-être tout jusque là toza na kive mais bato nyonso baza na batoilette ya kive boye te tokosimba mpe parti na bango tango oye na toilette eza na kive batia brosse oyo okoki kosala grave besoin na yo peut-être salite na yo bamatière fécale na wana ekangami awa tango ekangami awa brosse na oyo nde koyede onika yango mpo elongwa tango oniki bamatière fécale ekangamaki tango ozochasse mai na yo mama tango ozochasse mai na yo ozwi mbala moko na brosse na otie omoni obimisi brosse na propre brosse eza lokola orince na brosse na mbala moko nde okobimisa brosse na yo ozombisi yango na place nango bato balobi manishako toilette batiaka kaka mai te mpona nieka kaka matière fécale non
même masuba so eza eloko ebebisaka toilette makasi eza masuba parce que masuba eza acide moko ya makasi ndo omona kivu mosu okoti mwi chocolat eza masuba eza chaque fois bato basubaka bazotika masuba bongo ok soki okoti osubi na nsima kosuba chase mai na yo mpo masuba wana mpe ekende elongwa mbala moko masuba elongwe mbala moko ochasse masuba wana elongwe mbala moko ekei ale bato balobi ke ntango osilisi boye mama ntango yo moto onikaki kive na yo neti nga mamisha kuna toilette na ngai nazwaka vraimen linyuka na niki awa na niki basi esika kovanda awa na niki siège nango oyo na niki yango na linyuka na maboko na ngai na niki après konika yango nazalaka na serviette oyo eza kaka mpona yango nalekisi serviette wana pourquoi soki eza na mai oyo evanda ate eza mai ya propre oyo te konikela kifi mpo moto avanda oyokaka nkele kaka oyokaka mabe akomonaka mai wana nisi propre te opangusi yango ezala sec wana tozoloba mpona bato baza na toilette ya kifi to aza na toilette ou bien douche eza na kati ya ndako na ye moko nali naloba na bato baza na batoilette ya publique batoilette ya publique eza mpe na droit ya kozala propre ngai nayebi eza na mobali moko abengi nga ayebisi nga alobi ke non ye abalaki mwasi na ye na lopango bazalaki bango nyonso balocataire mais bazalaki na toilette moko na commune ya bandal bandosala toilette ya commun mais la toilette na bango wana ezalaki toujours chocolat salité douche propreté bon ye ataki mobali célibataire ayaka sukoli na ye mpe mobali sanfutiste asali mpe babesoin nakei azalaki na chéri na yaka kotale na lopango wana et comme 2 jours moko bamoni douche ekomi propre toilette propre en tout cas curiosité yaki vers ye atuni bon juste toilette na douche bo changer to ndeni oh non eza na mpaya moko ye na ndako ya mama elani nde moto azonika toilette mpaya ngo nani oh non za mwasi abala te en tout cas ndeko matongo et puis moi na mwasi nazali na petite konika toilette ya commun wana 5 heures non bato nyonso balamuki te déjà niki na douche asukoli azongi na pongi dimanche moko abina obima te funa vanda natala mwana mwasi wana dimanche ekoka bandi otalatala ti akepa mamele bonjour mamele mbesikoza mpaya moko awa nde bapresentaki mwana mwasi wana mwana mwasi anapesi mbote ase mama en tout cas cette fois-ci nde na lopango tokomi na mwana mwasi tala niveau akitisaki basi nyonso lopango wana donc basi nyonso lopango wana bazalaka basi te abi cette fois-ci lopango ezwi mwana mwasi bandeko mwana mobali wana bengi ngai na mwasi na ye wana wandonika toilette abi na longwa na lupango mpona napesa bato kanda te na longwa na lupango mpe na lingi mwa mwasi na balie na comprenait que eza propre soki azalaki na facilité onika toilette eza en commun anika yango akomisa ngo na niveau wana seki oyo ya ndako na ngai ezala propre ndenge nini na bala mwana mwasi na aza na kati ya ndako na ngai mama esika mwana mwasi azali donc eza esika oyo propriété ezala makasi erenyaka makasi donc il veut dire tolobi ke émission na biso bosabone pardon bosabone vraiment na olinga émission ekende ofele te mpo okoza mpe na kai na biki mpo ozokoma bosabone Yoka Son TV officiel bosabone émission na biso eza molai makasi parce que jusque là toza nanu kaka tozosimba nanu kaka bakote bapropriété badouche batoilette nanu tosimbi te esombele ya bisanga soki ndeni balobaka nanu tosimbi esika ebombi makambo te nanu tokomi na biso na makambo ya mbetu te position te ezongaki te esalaki te et puis comportement nini oh mama kozala nango ndeni bakozere conflit na bango boye na tokomi na toza nanu na première règle de la santé bandeko balandi bosabone massivement bosabone po bolanda émission na biso oyo eza na ndeko nanga moka komelanga mingi na matadi ndeko nanga la komelanga mingi mais alobi na tanga nanga kombo na ete aisinga mamisha kuna supondile émission ko longolango amour 100% te ote la biso ngo sauvons amour eza pe mabete 100%
amour sauvons amour pe eza mabete abi mami makambozolo ba ezobikisa babolingo en tout cas ngai to na mona 100% mona zaki de si na kase na mona o mami chako okati forme obandi ko lakisa biso peut-être libele za mesure ndenge nini po ezebe ba jara be mission ba koma lakisa biso ke libele za mesure bo na mona ko papa fokoti sango est-ce que ngai penza ndekwana bineti ngai boyi penza naza on mari na moi sanga to sali 20 yo ilonyo yo lakisa biso na bolingo ke photo sala boto zongisa boy donc on a le bac qui na 100% moto simba nyoso ce qui nyoso eza bien ozana kuna tina osa position matisa likolo zongisa te rapport sexuel ba osala ngo avec amour ata bo baloli na binote déjà amour yo ngo sala de lo nyoso ba sala ona bolingo sala ka bien ata ko to boningana ke na note bolala le kwa bibembe tellement avec cœur avec amour et za kitoko moko za idete donc yango to kokoma na ba dimension nyonso wana to lobibo s'abonner massivement donc on lo baboye ogitomo na Bundes papa international ogitomo l'international papa social balobi émission yango yo émission papa ogi émission ezosenga ba moyen donc babiloko ebele nazoloba wa ezosenga funa zala na matériel didactique nango donc babiloko na kolakisaka ke eloko neti boye soki nazali na mbongo na ngai na ya na détergent na nga mpona kolakisa détergent ndeni ya konika toilette mais ba moyen vraiment eza te papa ogitomo déjà na kotisi raquette balobi yo nde papa social Patrick Pezo na France mo mbali moko posé nalingaki parce que sozoloba osanti kozoloba na mutu Patrick Pezo papa na Lidi Pezo maboko pete yeso ko ebiseli kamuna kanga mutema te Patrick Pezo na ebi ke mo kabisa ki bele et surtout moi mo ba préparation ba voyage ba nini mais na ebi osola bien makasi ton lo ba grande équipe à réanimation na HMC na pesibino ba mboto émission na bino donc na biso na bandu tanga ba kongo to leke bele o kuna ezotanga ki ngotanga te be équipe leke bele na banda no otanga ba chef d'équipe mbala simala ndu tanga bato l'équipe tout la tanga équipe a tout gane b c'est na otanga biso nyonso po esala moi bien aux émissions na biso na moni pe ba infirmière ya chirurgie na pesibino pe ba mbote na bosanité groupe Levite ya Clovis Ikala Paco Raban Saint Paco berger Paco le bima misha ko fo benganga l'émission na yo lokolo baki 100% monga vraiment ngana ya na loba pourquoi ba divorce pourquoi ba divorce ça peut kana cadre bolingo to ye ba ilo ngezo saki ba divorce ça lebele to kolobela pourquoi ba divorce comme belé en tout cas berger Paco na zozela yo porte za polele ndeko pa ko mona ki ya poto partager le kambango na ye porte za polele na égoïste te ngamo pe na ebinyo sote na za limité ndeko mo pour contribuer une émission yo ko zo tana o ya to ça l'émission na ezala bien na bo sanité groupe ya cordon na biso cheko matondo yo kasson bana yo kasson na pesi bino bambote bele na ebike bino bo sabona 5h tala ka elo na biso moko ba bito sabone bino bo sabona tongo na pesi bino bambote bele donc ya on a le bibo tant on lo baboye na moni Vasco Chumbu balobi motema Jenny Iwa me na Paris donc coach balobi donc coach ye penza donc kocha donc bambote na bango pe ba sabona tongo en tout cas soko sabone na on peut si kombo no en tout cas libange ezanga na te po ngana oteka na libanga te ngana na bango te na oteka na libanga te en tout cas biso to senga na biso te mais émission ezosenga ba moyen ezosenga vraiment ba moyen so bengi no pengai otie no code no boya na ngate babi l'abondance ne nuit pas donc ce côté et surtout vraiment la minute vraiment na besoin nango na besoin ya lisungi vraiment so ko bengi ngai otie code no kende na ngala monnaie gram no kende na ngala western no le kana
wana ozwango esala bien mais soki yana na obakisa solo mo boyemo rénovation ekozala donc naza na besoin nango ka nde nalobaki mutalinga benganga Mami Shako plus 243 89 61 83 549 61 83 549 donc 089 61 83 549 veut dire wana ozwi mpenda Mami Shako naza besoin bapeine na bino et puis ba message ntango ozokoma boye nde ezosala vraiment bien ke basujet bakisamaka ebele parce que nayebi ke ngai na bino boye tosala badébat te mais eza na bamessage oyo tosala badébat oyo tosololaka na bakuzu banini donc nalingi bino mingi nalingi bino makasi bambote tana baboye Gypsy Kapela lipasa bata Félix Kapela Fanny Doda bana chirurgie napesi bino bambote bino pa bolela libanga bozwa na binango Titi Sombo la Katangeze mina katala ya boya kane makambu Titi Sombo moi c'est à pembe la Katangeze tona ba moni bibi Masimango ma chérie ma copine à suivre na lingi bino mingi bisous mwa. Yokason TV officiel, tout ça officiel, Yokason TV officiel. Oh, veut dire Mami Shako, balobaki identité ça sous masqué, te comme démasqué. Désormais, Mami Shako, balobi bolanda na Yokason TV officiel, bolanda ye, émission na bino 100% amour. Balobi awa avec Mami Shako 100% amour, to beta amour, na bandenge na ngonyonso na balolenge nyonso bedi na bamour ya Bible na bamour ba bolingo na bamour kwa amour ezaka bien makasi donc vous s'abonner massivement veut dire pour mona Mami Shako partout dans le monde, précisément à Kinshasa. Clin d'œil sur